conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina na Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki c'est parti. Donc, besoin vraiment contact, numéro, ils allaient défiler, bengi, fret maritime, Feli Mosengo, donc, ils allaient à la semaine, donc, on a besoin, il y a 30 cartons seulement. Donc, il y a 3 cartons, moi que vous allez au filet, et qui, kilo, vous allez contacter, vraiment, besoin contact, vraiment, il faut consommer congolais, ceux qui congolais, ça les locaux, qui aident, tout le monde, chinois, vraiment, ils allaient, malam ou mingi. Merci bande konabiso bao bazolanda na etandoike tikete ko nzamba pambola bino en tout moment na pesa ka bande konanga balanga partout dans le monde surtout bande konanga ona benga ya Katuba 1 Katuba 2 ya Kambov bisika bozali tikete ko nzamba pambola bino la bonne sanité bande konanga ya Congo central le longa votre serviteur nakenda toujours ko kundola ba information parce que na ko yebisa bino surtout bande konabiso oyo nzamba permettre bango même bazala zamba bavangi pembeni Android faut ba actualité ya mboka na bango bazokende pe bazoko ba wapi bande konanga bazali libanda ya RDC ba musu bazali même na ba pays limitrophes auto bengi Afrique centrale yango à tout moment toyebisa kabino na minoko ya mboka pona ko rappeler te boye ba moyena na mboka oyo nde to solo la biso na bino yeba déjà o azali au sommet de l'état ezali Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi muko antombolo mo ama mais c'est propre yango à tout moment la pesibino bambote mingi bandeko na ngai ya Kasai Oriental Betwabu oyo to bengi ya Lubumbashi Katuba 1 Katuba 2 na pesibino jambo yenu bandeko na ngai Congo central mbote na beno tikete ko nzamba pambola bino yawe azali na ngambo la biso parce que à tout moment là tozola muka bazo bisabino la disposition to bengi actualité politique ndenge zokendele sur le terrain azo bisabino zamba zali na ngambo la biso parce que azo protéger biso ko pesa biso souffle de vie poto ba moyen ya kolia moyen ya kobanza malamu yango na yebi na moment oyo pandémie yebi biso na République démocratique du Congo boye bete ezali pour la grâce ya Kolon Nzambe alini ko enseigner biso même na bandako ke ba moyen ya koyebete Kolon Nzambe azali na bomoy il fallait to nimeli na motema na biso mobimba yango pe nazo yebisa yo uti koyoka mbela d'ici awa na yebisi yo le 30 décembre tozali na milulu ya kafu milulu ya kafu oyo tokobondela pona mboka oyo tokobondela pona République démocratique du Congo oyo mokonzi ya mboka asengi mokolo wana peuple congolais nyonso il fallait to ya oyo tobengi na espace oyo tobengi ya stade de martyr ya République démocratique du Congo parce que peuple congolais nyonso aya kobonza oyo tobengi ba action de grâce oyo Nzambe asali biso ngolu parce que tomona na mbula oyo ya sika mpona kodegie lisusu mboka na maboko ya Nzambe parce que nazoyebisa bino nayebi qualité ya ba oyo tobengi ya ba président africain balinga kosedele même kiti te même tout na bango même oyo tobengi ngwende na bango babatelaka mpona oyo tobengi ba bien personnel même ya bafamille na bango même oyo tobengi ya basoloka na bango yango oyo pekisi biso to tolobele te bamosusu baza na soloka bamosusu baza na soloka te Nzambe moto apermettre bango mpo lelo ntango bakodécouvrir même abe ya soloka bakoyeba ete Nzambe azali na bomoi Nzambe ye nazali mettre à temps mettre à circonstance yango nakoyebisa bino peuple congolais bisika bozali moment ekoki ya tosimba na main dans la main pour l'avancement ya mboka merci awa nakolobela actualité na ngai oyo eza kobafouer sur le terrain parce que mpona oyo tobengaka dossier oyo tobengi d'abord ya régie des eaux plupart aussi nakolobela dossier na ngai oyo par rapport ya ministre ya finance oyo à tout moment
topesaki ye ne fiske oyo tobengi sele ya goule obino boyeba na ndenge ya prononciation parce que so moto azoprononce même balangage boyeba déjà ne fiske bato mosusu baye kozwa kombo ya bakongole na ndenge ya kimokolo kombo ya bakongole authentique baye kozwa yango na kibokulaka yango omoni quand même ata nde tozoprononce yango toza nango na bareserve mingi parce que lolenge bandeko wana baya na république démocratique du Congo tomoni mpo totravaille mpo na développement ya oyo tobengi ya mboka na biso batikela biso epai ya bakoko bango bazosala yango oyo tobengi na profit ya bato moko songolo pakala nayebi lelo nakolobela lisusu oyo tobengi lelo nazoyebisa bino koloba ya oyo tobengi ya Augustin mwana bute koloba ya pamba lobi écréé polémique na ville ya Kinshasa par rapport aussi nakobeta mwa sete na ngai c'était na kobeta par rapport à nini déclaration ya bato ya FCC oyo ti lelo tomoni bazali complicité na bandeko na biso tozobenga même na bafrançais même oyo tobengi na langage surtout oyo tobengi ya Didier Renders esepelisinga ata moke te yango lelo nakolobela bino le journée ya lelo nakobeta sete nayebi lisusu nakolobela oyo tobengi actualité ozoleka par rapport la minute oyo déploiement esalemi même na ville ya Gombe nayebi bien nakolobela dossier ya Willy Bakonga parce que la minute oyo fale boyeba ete tozokende wapi tozokoba wapi plupart aussi nakolobela nakobanza nakoshite mingi na dossier oyo tozobenga ya ndeko na biso oyo tobengi oyo bakangaki na média citaki quelques personnes plupart aussi na bamercenaire oyo bauti kokanga des généraux bauti kokanga bango na niveau ya maluku nakoshite wana surtout yeba nakobosana te na suka wana par rapport ya bouclage esalamaki na Kingabwa bokoyeba aux yeux de tout le monde bakangaki banani parce que bandeko mosusu bakoloba ete pourquoi bakangi bato wana yango omonaki même ntango na bandaki korange devant le combattant nabetaki sete napesaki mise en garde na ngai surtout na oyo tobengi François Beya nayebi vie na ngai ya Roger Luma bisika azalaki asepelaki ata moke te parce que nazoyebisa yo peuple congolais na minute oyo tokoki kobelisa bato babiberon te na minute oyo boyeba déjà oyo azalaki moninga na yo lelo na république démocratique du Congo mpe akomi ennemi na yo parce que ozodéfendre oyo tobengi cause eza juste oyo yanga na yo nakopesa yo comme exemple ngai nakobosana mabe ya François Beya te mais nakoyebisa bino ete François Beya azali moto azobatela mokonzi ya mboka ngai na part na ngai na plaidaki makasi po ete lelo bakanga oyo tobengi mutu moko asalaki outrage contre chef de l'état il fallait biso toganga ou bien topublie yango ou bien todénoncer yango à haute voix tomonaki quand même na bafrontière laisser aller ekomaki trop nazo biso na minute bauti koapprendre ngai d'ici bientôt lobe ezalaki oyo tobengi na frontière entre Kigali ezalaki bauti kokanga bamercenaire oyo bayaki de fiske baya baespionner na RDC plupart aussi bauti oyebisa ngai na Kisangani précisément côté ya chute de Magenya nayi bato baza kuna lelo nazoloba bazali koreconnaître mbala moko bauti kokanga lisusu oyo tobengi bamercenaire bamandeki oyo tobengi kutunga na kobenga bango bachauffeur ya miyibi oyo bayaki mpo ete bapille même oyo tobengi matière na biso tozobenga uranium bakoti nango na mitu ezalaki 5 camions awa nazopesa bravo oyo tobengi na baja ya DGM napesi baja ya DGM parce que na minute oyo bacomprendre ete mpo na kodévelopper Congo esengi concours ya ngai moko te esengi concours na yo concours na ngai mpo ete Congo e avance yango nazosenga yo toujours peuple congolais tozala toujours ozage tose mobiliser oyo tobengi na biso nyonso na concours na biso ndenge kolakisa ete na souci na bolingo mokonzi ya mboka azali toakompagne na vision na ye nde kolakisa ete ngai na yo tozali oyo tobengi na bolingo tozali na souci mpo na avancement ya oyo tobengi ya mboka oyo parce que mokonzi ya mboka nalandaki même na discours na ye azalaki clairement chef de l'état alobi ete touti koperdre 2 ans ya pamba vis-à-vis ya coalition mais lelo bano tozali kobota devoir nini oyo biso tokoki koyebisa bango ndeko na ngai nazoyebisa yo ayebisi bango devoir nini mpe tokoyebisa bango nini na avancement ya mboka yango nazoyebisa yo ndeko na ngai bisika ozali congolais lokola ngai soki ozali na mangwele papa na ngai na boyi te nayebi bien bamosusu bayaka kozwa kimangwele na loketo mais biso na époque oyo tobengi même ya Zaïre
même ya Kasabouf, même ya Léopold, na tozwa mangwele na loketo te. Mangwele na biso ezalaka na loboko. Yango Congolais nyonso ako se sentir ete. Oyo azwa mangwele même na oyo tobengi na loboko awo, même na loboko awo. Boye ba moyena boya, moma yango ekoki, tozo mobiliser bino. Tozo ya pona pamba te, pona intérêt oyo tobengi ba famille na biso te, bo utsuko yoka. On a mis oyo tobengi ba disposition, oyo tobengi sécuritaire, ba disposition tobengi pe aussi ya ba lèvement. Oye et Mati avec oyo tobengi vivacité sur le terrain. Pour na kosala complot contre biso bato, tozo le kana etandoike pour na ko dévoiler oyo tobengi ba anti-valeur. Yango moni basali ba complot. Yango torobaki ezali mukano Zambe za etinda mpe Nzambe atindeli biso moko na moko poto ebete na mboka oyo tozalaki na bato babanda kokanga oyo tobengi troisième voie balokanga biso munoko. Mais elongo moko na bandeko na biso ba Congolais ba aider biso libanda ya mboka. Lelo tokomi ko dévoiler oyo tobengi na mabele ya bankawa, na mabele ya bamfumuti, na mabele oyo tobengi ya bamfumumpa. Papa na ngai, mama na ngai, nazoyebisa bino na actualité politique boyeba moyena lobi DJ Bidimbu. Atambolaki na toutes les écoles, tous les écoles conventionnées, surtout dans bandeko na biso ya catholique. Abedi bango matoi, pe abeteli bango mbela alobi ete na yoka na nga basango. Et ça na makala bamboka papa parce que awa nazo bisa yo à part cardinal Malula oya kangama. On a dit laisser aller salema trop parce que makasango te. Pe bakenda le plus loin, koko sabiso pe même là que zalaka bana mike na bandako. Oh, c'est ok, otongi sango même na kata, même nanda yeba déjà au recoufo, même otongi cardinal. Papa, chef de l'État a gratuité enseignement. Parce que pour la autonomie, parce que les amis na kata boucle la construction en boka na biso. Na kala lo lengi ya bandeko na biso église catholique. Bandeko na biso église catholique, bazoli ngate pour les fils que gratuité enseignement simbate. Bazo kende toujours kotia ba coca jambe devant chef de l'État. Toyebi même bandeko nanga bazali banda mboka bao bazali même na ba pays limitrophes au Tobenga République démocratique du Congo bazali komituna na époque na mino même botika mboka oyo boyebi bien église catholique ne toyebeli yango et banda ko soutenir bazali contre église catholique te et ba biso to loué na ligne église catholique ba communion tokenda ba messe avant biso kutu tokula toujours malobi yango na ko bisa bino na wuti ya musisa mais bandeko nanga na boya à cause oyo tobengi ya yoso mona sango ye moko azomela vie ebele tikali azomela ngo pourquoi il faut secret na baye bisabiso uzomona ye moko azolia comme ebele koleka bino banimi yango nazo féliciter bino bandeko na biso nyoso ozo comprendre biso tobengi liboso ya etandoke boye ba bien tozali na complot mabe contre église catholique te église catholique eza bien mais individu oyo batie bango na kati église catholique ba biso esprit tribalisme ba kotisi biso esprit oyo tobenga bokabwani nature na biso ba congolais iboye ba moyena tolingana ka main dans la main tolingana main dans la main par rapport à chef de l'état azali ko soutenir biso oyo tobenga à 100% azali ko partager na biso bolingo papa na koyebisa bino lobi oyo tobengi François de yazalaki auditionné parce que nazo bisayo patrouille salemaki même na Kingabwa bakangi oyo tobengi bandeko na biso tozobenga ba mercenaire parce que tant boyokaki un individu comme un Kadoko oyo aya participer na accident na République démocratique du Congo oyo aye par rapport à vis-à-vis à actualité politique oyo Mobutu amemelaki biso na République démocratique du Congo lelo komi na mboka akomi kolobete azwa audace ya kolobete ngana ya na minduki akele plus loin mais botala lolenge ndenga sambi ezosala biso soni ndenge mboka tokomemela ngo na bavaleur ya ndenge wana te na koyebisa bino na minute oyo nazoyebisa bino bouti kolanda déclaration même ya bandeko ya FCC oyo bazali komibeta toujours tolo bazali majorité papa toyo kotuna balobe touti koyamba plus de 300 députés bauti kosigeli sous fidélité oyo tobengi na FCC na koyebisa bino bozala calme eza luvuni nazoyebisa bino bandeko na ngai na ministre oyo tozozela discours ya chef de l'état bouti koyoka porte-parole ya gouvernement auti kobeta masolo alobi d'ici les 3 ekorate te alobi baconfirme yango olobi parce que biso tolobaki ete d'ici les 2 yango lelo nazoyebisa bino baconfirme parce que bauti kopusa parce que na minute oyo nazoyebisa bino déjà
bokonza mboka na aide politique na renseignement papa tolobaki ete soki opamboli Israël pa pamboli yo nayebisaki bino présence oyo tobengi ambassadeur Israël aza na mabele ya République démocratique du Congo papa tomoni RDC eza ya kopambama ata oluti faci na monde gratuit okozwa ye te awa nakoyebisa bino ete déjà bandeko ya FCC touti kodévoile oyo tobengi baplaque maclaveli oyo bazalaki nango na République démocratique du Congo papa nakoyebisa yo même RDC na minute oyo tozali déjà envahi oyo tobengi na sécurité oyo tobengi ya bana mboka ya bango solo papa nakoyebisa yo nazopesa mise en garde nanga surtout na Didier Rendes parce que nauti kolanda compte tweet na yo outi odéclaré ete olobi ete na minute oyo crise eza na République démocratique du Congo à cause Facha Zoboya kokota na Kabila papa Didier Rendes toyebi bien yo muto ozali na cause tobengi ya malheur ya peuple congolais toyebi lolenge ya na papa tu es commissionnaire je vous dis la vérité même na mono eloko osala na Belgique te Belgique aza na nini même nzungu oyo beni nyonso déjà dépendre parce que soki apiyaka Congo te Belgique akozala lolenge aza wana te yango Didier Rendes bisika ozali topesa mise en garde elongo moko na yo komona na bandeko na biso surtout ba français bazosala oyo tobengi politique ya oyo tobengi ya mbeli ya mini mibale parce que en tout moment pour la déclaration ya bato ya FCC lelo bokomi koyamba yango aux yeux de tout le monde bato wana oyo basala katela bino même na signal ya RFI toyebi bien kabal na bino papa na moment oyo tozwi c'est toute la première fois tozwa président oyo tobengi président responsable oyo tobengi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi awa bandeko na ngai nayebi déjà oyo tozobenga Serge Moura na sima caméra azolakisa nga déjà signe parce que pour déjà la chité awa nakoyebisa bino boyebi ete Junior Mat aza dans les bons parce que ye nde moto akende kodévoiler même bandeko oyo tobengi plus de oyo tobengi baliste oyo ndeko oyo tozobenga ya nani oyo ya ministre ya justice oyo akendaki kokotisa me bandeko na ye na kati ya liste po agonfle oyo tobengi liste mais na ministre okendaki avimbisa liste akutanaki na Junior Mat anda dévoiler basecret merci na chef de l'état na ndenge oyo anyila yango awa nazoyebisa bino tozali koamboite le pas comme Jésus Christ de Nazareth yango nakopesa bino toujours bambote bandeko bolandanga na etandoke tolobi bozala angele bozala lisu likolo ya lisu discours ya chef de l'état lelo Augustin Kabuya na Top Congo en direct azo répondre parce que boyebi bien lelo papa wakani nini à cause akomi ko manifester même malade na devant peuple congolais à cause bandeko FCC basalaki batour na bango yango tozobelela na misu makasi chef de l'état tala makambo bato FCC bazo commettre d'infraction libanda bazo lingotia bango na boloko bazali na kabal po ba créer oyo tobengi évasion na kati ya prison ya Makala yango toko dévoiler ba secret wana boye ba déjà toko telemela bino aux yeux de tout le monde ba de kolanga bozala calme parce que na minute au chef de l'état moko antomono moi mai mais c'est propre Fatou Beton azolo bete concours ya biso nyoso ba congolais boya pour être mboka avancé pour être mboka développé yango na kopesa toujours bandeko balanda biso na etandoke na bo sanité oyo tobengaka Serge Kanyoka na pesi mbote na bo sanité de vena ngai oyo tobengi Asiri bisiko zali oyo tobengi Baron de Genève bisiko zali kolonzamba pambola yo na bo sanité Daniela Kamwanya na bo sanité oyo tobengaka le commandant Boulabula na bo sanité le Roger le combattant na bo sanité oyo tobengaka vena ngai Patrick de Panama bisiko zali tikete kolonzamba pambola yo Daniela Kamwanya na bo sanité oyo tobengi Madova le Bundes na bo sanité ndeko Rachel na bo sanité ndeko na biso oyo tobengi Pasteur Silas na bo sanité tikete kolonzamba pambola bino bandeko na ngai partout bozolanda ngai dans le monde na bo sanité mama na biso association na bo sanité mama Ochungu bisiko zali tikete pe kolonzamba pambola yo 500,000 giga oyo tobengi mama na ngai mama solution oyo tobengi Madova na bo sanité mama na ngai oyo tobengi Mwanza Kabea mama wasimbi afaso tikete kolonzamba pambola yo na pesi bandeko nyonso bozolanda ngai na etandoke toyebisi bino jour combien parce que Fachi a telemi devant peuple congolais nyonso esengeli ete peuple congolais toali na droit kosécuriser mboka oyo moto akoki kobangisa biso te moto mpe akoki kointimide biso te
Tolingete avec mboka oyo to avancer na union sacrée yango nde makambo sur le terrain. Toboyi ba intimidation oyo tobengi ya bandeko nyonso. Tikete kolo nzamba pambola bino to libien to kokuta na sima. Donc nzambe akopesa biso souffle de vie parce que en tout moment zo pesa biso souffle de vie pour l'avancement de la République démocratique du Congo. Ciao, merci. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, Eshima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale, Acacia Bandou Bola, présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou Bola Mbongo donne des signaux forts. Baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration, la ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Eshima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus, Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte, Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassonda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.